Makoki, tango koki, otelema na nkembo, otelema na nkembo, tamba makomi. Zambe apambola biso, alongisa yo, albundela yo, akokisela yo, afongolela yo, abikisa yo, na kombo na Yesu Kristo. Amen. Yesu ni Bwana. Yesu azali na yo. Yesu alongisa yo. Yesu Kristo abundela yo. Yesu Kristo aya na ndako na yo. Akokisela yo, akangolela yo. Na tongo ya lelo oyo tozali kotala référence na biso ezali kaka Yesu. Référence na yo ezali kaka Nzambe. Soki Nzambe te sikoyo kosala nini mususu, yango wana na ngonga oyo pesi biso na ndako na yo, Nzambe akanisa yo. Ngonga oyo tolingi to bondela elongo na yo na bisika uzali, tika bolambu ya nkolo ekangola yo totalement au nom de Jésus. Amen. Oui, tozali na kimweza mission, na kimweza mission na ngomba ya prophète Ngoyi Wangoi, oyo tozali ko invité yo ke tozali na koluka Nzambe. Koluka Nzambe oyo tokobanda mukolo ya mine jeudi oyo kozala le 13 ya 5e mois oyo, donc jeudi, vendredi, samedi, dimanche tokozala na 4 jours oyo to intitulé je ne comprends pas ce que je fais, car je ne fais pas ce que je voudrais faire, mais ce que je déteste, c'est ce qui m'arrive. Alléluia. Je ne comprends pas ce que je fais, car je ne fais pas ce que je voudrais faire, mais je fais ce qui m'arrive, c'est ce que je déteste. Tozali na Romains chapitre 7, oyo message Zamba pesi biso, totangi liloba ya Nzambe, bisika papa ozali na Romains, Paul mosali ya Nzambe ya munene alobi nini? Nous savons que la loi est spirituelle, mais moi, je suis un être faible. Nous savons que la loi est spirituelle, mais moi, je suis un être faible. Vendu comme esclave. Vendu comme esclave. Je ne comprends pas ce que je fais, car je ne fais pas ce que je voudrais faire, mais je fais ce que je déteste. Mais je fais ce que je déteste. Si je fais précisément ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi est bonne. Ce n'est donc pas moi qui agis ainsi, mais c'est le péché qui habite à moi. Car je sais que les biens n'habitent pas à moi. Car je sais que les biens n'habitent pas à moi. C'est-à-dire, en l'être faible que je suis, certes, le désir de faire le bien existe en moi, mais non la capacité de l'accomplir. Certes, le désir de faire le bien existe en moi, mais non la capacité de l'accomplir. Verset 19. En effet, je ne fais pas le bien que je veux et je fais le mal que je ne veux pas. Enfin, je ne fais pas le bien que je veux et je fais le mal que je ne veux pas. Si je fais ce que je ne veux pas, alors ce n'est plus moi qui agis ainsi, mais c'est le péché qui habite en moi. Verset 21.
Je découvre donc ces principes. Moi qui vais faire le bien, je suis seulement câblé de faire le mal. Au fond de moi-même, je prends plaisir à la loi de Dieu. Au fond de moi-même, je prends plaisir à la loi de Dieu. Mais je trouve dans mon être une autre loi qui combat. Je trouve dans mon être une autre loi qui combat contre celle qu'approuve mon intelligence. Elle me rend prisonnier de la loi du péché qui est à moi. Malheur que je suis, qui me délivrera de ce corps qui m'entraîne à la mort. Dieu soit loué par Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Dieu soit loué par Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Tolobi, Amen. Tika kolo akokisela yo. Nous savons que la loi est spirituelle, mais moi je suis un être faible, vendu comme esclave. Alléluia. Awe ezali maloba ezali polele papa mama. Toyebi malamu ke. Makambo ya Nzambe ezali mabete. Toyebi malamu ke. Lusambo ezali mabete. Toyebi malamu ke. Kobondele ezali mabete. Mais awa Paul alobi et l'eau qu'on a constaté natekama comme esclave. Et l'eau qu'on a constaté nazali lokola muumbu oyo atekama kala. Alléluia. Ezala kona mikuti na katikati ya ba prière. Mais esprit moko ya boumbu. Esprit moko ya esclavagisme. Esprit moko ya kusala musala ya punda. Esprit moko ya kotala kaka ke nyonso oyo ozo sala ozo mikuta ke ozo tourner kaka place moko. Osala oyo ozo tourner kaka place moko. Bible lobi nini na yebi malamu ke makambo ya molimu ezali malamu mengai natekama comme esclave. Je ne comprends pas ce que je fais, car je ne fais pas ce que je voudrais faire. Alléluia. Nazo comprendre te oyo nga nazo kana na sala eza yango te ezo salama. Oyo nazo linga na sala eza yango te ezo salama. Oyo nazo linga na kokisa eza yango te ezo salama. Je ne comprends pas ce que je fais, car je fais ce que je déteste. Vi oyo na boya, vi oyo na boyaka, de oyo vi na zomuna kaka ke yango nde tingami na ngai. Alléluia. Tozali na Romains chapitre 7. Tokomi na niveau ya verset 16. Si je fais précisément ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi de Dieu est bonne. Ce n'est donc pas moi qui agis ainsi. Mulimo oyo tango zoko vanda kako tali likambo boya kakaka nde likambo ekomelaka yo. Makelele boya kana ndako na yo ndema makelele oyo ezali kaka. Ozo sala ba démarche ngonga nyoso akoloba na boyi nzoto na ngai ezala nzoto ya maladi. Na boyi nzoto na ngai ezala nzoto ya ba ordonnance. Na boyi nzoto me ozo mikuta kaka ke mukolo nyoso ezali kaka somba kisi oyo, mela kisi oyo, sala boye, changer kisi oyo. C'est que je ne veux pas. Oyo ngala zo boya nde yango ezo tinga malangai. Vi oyo ngala zomona kezali vi moko ya mabe, ya bololo, vi ya instabilité, vi oyo ya kovanda kaka katikati ya tourbillon, de makambo kaka ezoyela ngai. Ce n'est donc pas moi qui agis.
donc ezali ngai te. Ezali ngai te parce que oyo na boya nde oyo ezotingama kaka na ngai, donc eza ngai te. Car je sais que les biens n'habitent pas à moi. Alléluia. Nayebi ke naye ko constater que malamu evandaka epa na ngai te. Naye kosala constat ke oyo nyonso ya malamu bakanga yango na kindoki. Nyonso ya malamu babebisela ngai yango na balie ya famille. Nyonso ya malamu babebisela ngai yango na bato ya molili. Ce que je ne comprends pas, nazo sala oyo nga na comprendre te. Nazo vivre vie oyo na comprendre te, oyo vie oyo pona nini etingami na ngai. Pona nini na mikuta kaka libala na ngai. Dezali libala ya makambo, dezali libala ya bareunion, dezali libala ya kosamba, dezali libala ya trouble, batu nyonso bavandaka na kimia na mabala, bazalaka ndenge nini, bavivra, mais ndenge nini ngala ndako na kaka tourbillon. Certes, le désir de faire le bien existe à moi. Alléluia. Posa ya na vivre malamu ezana katikati na ngai. Mais non la capacité. Papa, maman, Yesu wana azali na nguya ya capacité ya lelo oyo malamu oyo zokana ke na vivre vie normale, na vivre vie oyo pe ya ovandi inane omona hôpital te. Obeti 6 ans batu bakayotonga te. Bao babetaka ba 10 ans akota hôpital te, 15 ans akota hôpital te, yebi même te hôpital ezalaka ndenge nini, bazaka ndenge nini. Paulo alobi awa na yebi ke malamu evandaka epai na ngai te, me ngai moko nazangi makasi. Si je fais ce que je ne veux pas, alors ce n'est plus moi. Et la sorcellerie. Soki nazo vivre oyo nga na boya, donc ezali ngai te, eza kindoki, eza complot, ezali bonganga, ezali ba magicien, ezali batu oyo bateka vina ngai ke nga nazali prisonnier ya makambo. Tozali na milulu ya 4 jours. Oyo tolobi, je ne comprends rien. Na comprendre te nini ezoleka na vina ngai. Délivrance. Na ngai naluka yango nano parce que oyo nazo vivre eza vie na ngai te. Oyo nazo monela makambo moko ezolekela ngai. Mais je ne comprends rien. Oyo nyonso ya malamu nazolinga nasala esimbaka te. Oyo nyonso ya malamu nalingaka nakokisa esimbaka te. Soki kaka ezali ya mabe oyebi ke papa mama ba oyo balotaka bandoto aloti ndoto bakabeli embongo lobi na tongo bakabeli embongo baza bato ya ndenge nini. Yo bandoto na weza kaka na loti matanga lobi na yango batuti mutu na moto matanga ebimi. Comment yo olotaka kaka matanga? Pourquoi pas kana yo lelo ezala kamoko ya kolota pe lipamboli na yo? 081 503 2293. Si je fais ce que je ne veux pas, alors ce n'est plus moi. Ezali lié ya famille. Ezali bitumba ya molili toko telema jeudi oyo na bitumba ya koloba ba douleur yango na ko vivre na ba douleur ti wapi. Maladi yango na kovanda na yango ti wapi. Likambo nini esilaka te, ni mambo ya maombi na maombi. Tuko na maombi na maombi. Tuko naanza maombi mu jeudi, maombi mu vendredi, maombi mu samedi, maombi mu dimanche. Ya kusema nishi comprendre koma mambo ya ishake. Donc tuko mu maombi mwani maombi pa maombi hakuna vya kulanjana bongo. Landa nano nini eleki na milulu oyo, nini nzamba sali na prière oyo touti kosilisa lelo touti ko clôturer lelo le 9 oyo touti ko clôturer thème ya munene Bible ezali clair
Moko te aluka nzambe, nzambe ayokisi ye soni. Landa nanu nini eleki lelo le 9. Tamba makoki, tango koki, otelema na nkembo. Église Nouvelle Alliance de Jérusalem en cycle et âge. Article 1. Vie l'ordonnance. Loi du statut de l'Église et âge. Et sa personnalité civile numéro 0043. Ordonne la consacration du pasteur en ce jour du 9 mai 2021. Article 2. Tobengi ba pasteur pe ba telema. Pasteur Moïse, pasteur Béatrice Baya Pembeni Nangaya. Voilà. Bastana la lombangu. Article 2. Est nommé pasteur au sein de notre église à l'extension de l'Angola, Madame Gloria Zuba Madeleine. Cette nomination entre en vigueur ce dimanche, le 9 mai 2021. Signé par le représentant légal Ngoyi Wangoyi, fondateur de l'église Enage. Tango, Madame Zuba Madeleine Azoya, manifesté ango na mulolo ya makasi. Musala Zamba Bengangai, ya kozala représentant légal, ya église Nouvelle Alliance de Jérusalem. Nalati sur le pastoral en tant que pasteur. Mafuta oyo nasopelio na mutu okomi musali ya Nzambe. Na wende yo en tant que pasteur. Uyaya Tata-Nzambe mkulizeyo. Uyaya Tata-Nzambe kaloko bangaleo. Le présent diplôme a été décerné pour confirmer sa vocation et valoir ce que est droit. Témoin, pasteur Jambalo Béatrice. Amen. Fait à Kinshasa le 9 mai 2021. Les représentants légaux, le pasteur Ngoyi Wangoyi Marcel. Amen.
biso. Betela Yesu mulolo ya munene. Awa nazalaki vraiment koyoka pema nayaki mapema ezosala kaka motema pasi so nalati soutien bona kokaka te donc banda nabela pasi ya lokolo donc nzoto nyonso donc eyelanga donc batrouble na nzoto sikoyo jour na mataki nakokaka makolata soutien boye te navanda nango donc so nalati soutien te sika bato bazali funa fungula yango mpona yoka mwa na respire mwa bien sikoyo nayaki tondi obondela ata tondi obondela nayoka place oyo on a ndako ka passe eza lisu te mais banda to banda olala awa soka to bandi ko bonde nazoka ka douleur na mutu mais zo sala te kimisanga mwa makanisa ko bondela so ça papa ko a déclarer ki pe awa alobi mama kolala te soka alobi ka bongo mona natiki me mutu kaka mwana sambe ate mena zo sala ka makasi na bino omela pe kisite ndena mataki na kito lobiko na kozonga pe na lobiko pona témoigner nzambe ndana bandi ko bondela tisi ko banda osala ngala siko esala nga soka to bandi prière il faut mutu wana mais mutu esala nga pe boete ka nde na kotia nde ba ifiane ko moyo osala nga makasi mais lo banda tunisanga lokolo na motema tant to bondeli na yo kikimia mais mutu ka kesimbinga siko tant to leki liboso to bondela nazoka kape kanga minga ya mutu mobimba on dirait kape kanga minga après er mobwe et papa lobi loko zo bima na kamba mo mutu etikali kimia yango na komisi donc bitumbo ezala ki na tolo e kimili na mutu mutu kaka mais siko yo ki lokolo epimi na miso et simbinga na mutu mbala mona oki oka mutu ekangami mbala mona oki loko mona oki ebimi esote mba mona yoki bien yango na komisi olobi nini na nzambe oyo asaleli yo bon o nzambe asaleli nga nakumisika nzambe nayebi ke nzambe ona otika ete nayebi ke ngomba oyo ekomi lokola ndako na nga ntango nyonso na adora nzambe amen tobeteli yesu maboko beta sango ya nkolo mama Thérèse frère Jerry abongama alleluya amen nga nayaki awa nazalaki na pasi ya problème ya lokolo oyo lokolo nde tulisaka ngai yango nde nayaki awa nayaki mokolo nyonso nabondela na ntina pasi ya lokolo oyo ntango toye na ntongo ya lelo nazaka kobondela nazaka kolela nzambe esunga ngai nayaki na ngomba nayaki koluka guérison bongo mokonzi bikisanga na pasi ya lokolo nazali mama libota makolo nde etambolaka soki navandi nakolesa libota ndenge nini nde toye awa ntango paster azobondela alobi sote nayokaka ekosala sote sauter, sauter, na makolo pe mbala moko na yoki bien. Yoki bien. O sauter. Bete la yemulolo. Eta sango ya nzambe. Sango nzambe yango. Nzambe asali lioni. Papa nzambe asali minene pananga. Kona ala kile boso. Papa lenga kanga foto, kamsaka foto na lobite. Nakokanga mafoto mokolo mosusu sikana nakendaki kaka mokolo toya kolala awa miso nanga nalakomona te na tulu nazalaki awa sikoyo natonga mokola yenga ngo natali kuna papa profete alobi omoni minamoni tala nanu kuna bandako eza kuna eza ndenge nini nayebisi ye batoli ya rouge ya bleu ya pembe namoni nde lokala kotungisanga lisu oyo papa profete yokisenga soni kwanga naza mama masolo lisu sokuna kaba lisu oyo etaka kaka mali yakuna nambalo na ye nalobi oyo moke naza na ngola kobanda mpo nanga mpe na tyelembo na amiro lokola nasali boye nabanda kolia mwa niongo nake nango nakotinda na pale nzambe asaleli yo nini mama masolo papa miso nanga maye ozomona maye ezobe nte yangwana papa oza mokonzi lokola tosali boye bazotala osali mpe na nga mpona ngai ndenge miso soki ekufi mpona bakoko na ngai bana bakasa ndoki te lokola komi soki apebi aza ndoki te ngai naza ndoki te yango wana papa profete ndenge kaka na niati awa liso na ngai mai ezobima lisusu te yango wana nzambe apambola yo amen ya lisusu na mwana banda kota na libada yo moko koyeba merci mama amen
Tango ekoki kotelema na nkembo. Je découvre donc ces principes, moi, qui veux faire le bien, mais je suis seulement câblé. Alléluia. Je découvre donc ces principes. Naye komona kezalina ba mibeko, ba limite, ba frontière, ba makambo oyo ba lobake akosala kaboye te, ekosimba te, soki alinga sala boye, ye kobeba. Je découvre ces principes. Moi qui veux faire le bien, je suis toujours accablé. Alléluia. Tala ndenge malamu nyonso sala ebalukeli yo makambu, kaka yo nde okomi muntu mabe, kaka yo nde mabe, kaka yo nde osali mabe, me bango oyo bazoya na mulili ya kobebisa makambu na yo, tala ndenge babatami, kaka yo nde oza mabe, kaka yo nde oza mabe na ndako na bino, kaka yo na libala, kaka yo nde oza mabe, parce que Bible lobi je découvre, et donc il y a un principe. Moi qui vais faire le bien, je suis seulement câblé. Singawane katana au nom de Jésus. Au fond de moi, alléluia, au fond de moi-même, je prends plaisir à la loi de Dieu. Au fond de moi-même. Oui, ça va pas tout au simba ici, au kota magie, au simba biloko ya mulili, mais au fond de vous-même, yo moko na mtema na yo, oyebi ki vi na yo zanzambe. Yo moko ndenge ovandi oyebi ke oza na nzoloko te, ozali na singa te, ozali na mukila te bapesaka yo epai ya banganga, ozali na mulangi te bayebisa yo, ozali na libanga te bapesa yo ke libanga oyo, ozali na câble te bapesa yo ke lata câble oyo nde protection, lata nano eloko, mais Bible lobi nini, au fond de moi, ngai moko na yebi ke naza ya nzambe. Papa, maman, kaka ndenge au fond ya yo moko, oyebi ki ozali source ya makambo wana te, oza source ya incompréhension wana te, ozali source te ya koloba, yo nde oboya obota, oyebi au fond de vous-même, même les loyo soki nam, mwana ayete, bazolo ba kobota kate, bazolo ba ye en tout cas pour vina ye nyonso aza stérile, ye en tout cas, ba kobota kana mobali wana te, mais au fond ya yo moko, oyebi malamu ki otekaki libumu na yo te, otekaki matrice na yo te, otekaki mabota na yo te, au fond de vous-même. Tozali na invitation, tozo benga yo, jeudi le 13, vendredi le 14, samedi le 15, dimanche le 16. Au fond, yangai moko na yebike. Na boma muntute. Au fond, yangai moko na yebi malamu ke. Blocage oyo. Na zo comprendre yango te na yana likambote ya makambo na ngai kanga makaka boye. Alléluia. Délivrance, c'est Jésus-Christ. Oui, parce que zali na tango nyonso balobi mingi pona santé na yo. Balobi mingi otala ndenge akondi, abeli maladi ya mabe, et c'est que, mais au fond ya yo moko yebike maladi wane eza ya yo te. Au fond, moni l'homme intérieur, au fond ya yo moko oyebi malamu ke maladi wana eza ya yo te. Landa nano nini ezoleka na ngomba. Tala makambo Nzambe azosala wana montagne. Baninga na yo bayebaki ke au fond ya bango moko bayebaki ke maladi wana bango moko bazali source ya la base te na kekoluka délivrance. Fuata mbele témoignage ya maombi na maombi. Hallelujah. Tamba makoki, tango koki, utelema na nkembo. Nzambe asali nini? Amen. Amen. Ngai nazali na problème moko. Nayaki awa naiki kotika mama po azalaki na pasi na lokolo. Mama ochozala. Et enfin nde totambolaki na ngai mo mpe na problème mo me na ngai opartageant na ye te parce que mama esi akoyi. Age na maso na ele sous problème obati pasi libola pasi.
azala souvent dimanche pour la physique alors ça les gymnastique na zone ndako douleur ba ba kana makolonga na ba na mikuwa et ne na tambola boso ça licence à moulai même quand marche à pied faut na mikuwa passe tant pe na otika yetu eti to komi na descente au poto kota na banda ka déjà bien na boye ko exposer na expliquer quand au boy pour ceux qui maman dit que vous avez des soucis il y a solo linayo enfin na nega to solo le lendemain tant to hier poto là mercredi na pourquoi enfin na yo na hôtel dès quand on est baninga ba hôtel to nga ba de prier na bande prier na matin ça physique escalier na matin aller retour 2 fois na bengi maman Gloria na c'est dès quand on a prié à physique on a sali na qui bien par rapport à la situation na va c'est na déjà piqué na zaï non na wondi maté et enfin na 10 000 sous na journée mbula donc na guérison na 100 000 c'est ça la mec qui nous prié pendant retraite déjà na bigaki alléluia donc tant mbula bilé beta na bimi na 100 mbula na kina lokabilo kwa pour la maman na bande qui maman ça physique na on a une escalier là na combat non matana kita na otala kama oui au combat qui na ngomba nzamba pambola yo tant na matina kiti na ye na bande ça d'exercice mon polo na sentir vraiment que qui mieza qui au nom de Jésus to beteli yesu wana Shalom les choses. Shalom. Alors, comme ça nous amène à côté ça, il m'a fallu balayer les nez. Oui, les gars, quand tu as dit voilà, quand tu as dit qu'on a gagné. Zalaki jeudi. Moi, à mon bali, à Zaosa, à Salakuna, et ce que papa n'a pas travaillé. A glissé le colère à deuxième niveau. Si pour quoi elle a si. Tala ma papa t'amo. A l'omwe le colo kuna ti a beti shit. Aye koko ya bateau na ba voisin. Koko ya koi na bateau na ba voisin ko beta la mire à la koi na se. Le mwana wa abiki azala bombe. Bongai mo na mona na bombe kuna muta koi na premier niveau a koi na prince a kufimba la mona. Pe mwana azali wa pia watozo bonde. Mwana paza a. Siko oya nga omwe na deuxième niveau ya mikusete me bilai. Tina se mais azala bombe. Ya wana omu sanzambe. Betela Yesu ala maboko. Ya bibale na kokumisa nzambe na nga pona mwana nga ya mwasi. Ah bato yo sebele ba yebi azaki na zemi. Maman Gisèle oui. Zemi na ye nyonso azaka na tension. Azali kolanda kilo na ba serre kuna na Kasavu na commune Kinshasa. Tango akomi en terme ke po apota babengani. Alobi yo a to kokayote. Tension 18 et demi pozo tambola. Otomona muta koya komi AVC koya AVC. Yo so tambola pena ze mwana za la bomo. Okobotela atekendo luka place mususu. Kama zongi ndaku nde mobali na biato ke natana au dispensaire mususu na mona kaba bota pe bato. Akei kuna asali 2 jours azobota te. Tension ka élevé. Ba eko benga ngai. Tango ngana kei na kuta azobenga papa numéro ezo le kate papa bazaki na mabondeli. Akomi kolela zobenga papa ezo le kate boyina wenga biyo kimia okobota. Tango to yeko zo papa mobile naenda zo ki papa na buto akozeka. Tango abondeli na ba 5h tanto to vandi butu mobimba douleur ka bazobenga mikemike mama yaka. Mwana yo foko luka moye ko mutuka boke. Ngabi papa. Bona césarienne. Na kati ya 4 euros. Mutuka ni ba komema mbongo te. To zela ka to ngwetana 5h to zo mutuka to kende mama yo. O benga na mobali na ye, ba benga mobali na ye. Betala bikamo ya nzambe sala makamone. Ngala bandi ko bonde na nzamba ngolo. Na mataka ngomba. Na beleli banzambe nyonso bibo ebya mukilo ngana beleli ngabi nzambe moko kako ngana ebya sana lola. Aobikisa mwana abandi ko mibwa tension 18 et demi zo kela 19 ba docteur wala ba mi bengisi ba wonyoso ba tala mwana bi mama eso zo pema bi la zo pema mais dès tension élevée boye ozo pota te mbala moko na ka na 5h30 ba misinga bandi ta ba misinga bana bandi ko monde ne mobile na ye to bengi papa lo bia ko bota la kimia mama chet ko banga te kaka kono ba papa ko bota la kimia ba kuna nyenye ngabe o aboti alléluia na bandi ko santana Bon, comme on a
Mwandiki Sibanza Jacques. Na zaki na Lubumbashi. Donc nazana makambo ya kokamo mais Nzambe salia. Donc nazana makambo mibale o nazoloba na église yao Nzambe salia ngai. Donc nautaki na Lubumbashi na état critique. Oui. Donc côté la kinga na ndako ba civique ba betinga masasi. La mona qui ba cicatrice c'est les belé na nzoto nyonso wa. Ba beti mi balé awa. Oyo za bayonette kati awa. Bale moko kotaki awa. Na mona qui ba trace awa bimeli awa. Siko tango na kotaki batiakinga na zaki ya kukufa na zo saigner. Mais intervention quand il y a 1h du matin, bana pa kena ngana hôpital ya clinique universitaire na Lubumbashi. Na sali 2 jours, 3 jours nazana mécanicité na sina kufi mais Nzambe asali sekingai na mi retrouver basel ba soigner ngai 2 semaines, 3 semaines ba transférer na Kinshasa. Tango na komi na Kinshasa ba soigner ba porta Nzambe salisi ngai na biki. Alors nazaki na problème etikali na loboko oyo ba isigne oyo ya massage oyo kotaki ya soki zaka na ba effet nini na ebite na nzoto mobimba nazaki na effet moko donc nazotambola biloko ezotambola na nzoto côté oyo eza vraiment ezosuwa ngai vraiment nazolala te ntango nayokaki chaîne ya prophète Ngoyi wa Ngoyi na ngomba ya Kimwenza mission na hivi awa na hivi kisa pe mais lokola nazana monoko na tunaki na komi awa asalaki awa 2 semaines oui tuzaki awa donc ezai kokita toujours sambela toujours lala toujours nani prophète toujours sala musala na ye ndenge bapona ye na Nzambe donc ezokende malembe tozotelema waske oyoki ndenge nini lobi ezokita douleur ezali mais ezokita donc tosali soki 2 semaines nazo sikoyo awa nazotatola vraiment Nzambe Ngoyi aza Nzambe ya solo bo banzambe bazali alors Nzambe ya solo pe azali ya ye eza ya solo batu nyonso o bazoyoka bwa oyo vraiment balanda ngumba oyo baya awa baolanda nde Nzambe na nzela ya bosali na ye napesi na bana Nzambe shalom naye kotémoine monene ya Nzambe ya liboso na mpona mwana nga ya liboso mwana wana mitungisami mingi natamboli baeglise ebele Frère John yaka mama yo azotibangela place na yo yaka tina naketi na bape valongo kolukaka guérison ya mwana mata mwana ngoyi oyo voilà tokoti bohôpital oyo yokaka ke ba spécialiste oyo mpenza ya malunga mwana azwaka pongi te estomac dérangeaka ye soki abandi bamoto soki abandi kolela azokangama pema mokuse nga mama nasala so eloko te nazali kokende plateau naza na nini na bilanga kuna hectare kuna na bilanga nasundola yango kaka bongo okosima mbongo boye mbongo na ndako evandaka te adépenser la base ata tokomi ata na ba $5,000 ata na ba $3,000 ya kokanisa ata biso tozotonga nakozwa mbongo boye ye bohôpital oyo tokendaka ata mosusu tokokɔta boye mpo na kokende kaka consultation $30 bespécialiste wana barendez-vous peut-être bakokopesa 25,000 après 2 jours 3 jours tokobima boye tozongi lisusu pema wana soko mama pema nakufi mama pema nakufi nga nakanga kaka na Nzambe oyo natamboli koluka Nzambe oyo na ndenge akosakana te nde ce dernier temps
namoni ye moko avandi afungoli azolanda papa na télévision nga mpe nakutaki kosukola na ye avandi na fauteuil nabandi mpe kolanda curiosité nabandi kolanda natali namoni témoignage ya nabandaki na témoignage ya mwana oyo ya museleke te ti mama ya soyi natali après naye komona papa bazotalisatalisa mpona makambo ya kotongatonganga naye navandi nayebise John nga namoni jeudi lokwa balobi jeudi tomata jeudi ekozala retraite nga namoni jeudi tokomata ondimi sikoyo asalaki neti mpenza kondima te nga alobi mponi yo ozalaka bongo nga nayebisi yo olinga te jeudi tokomata kuna tokokende tomeka nzambe nayebi ke nzambe asalaka me tokende nameka nzambe ya papa ngoyi wango ti alobi problème eza te yango nase preparaki toyaki ntango toye tokomi awa ndenge ezalaka soki boza na église ata na moi kobondela kaka soki azobondela kobondela kaka nde tobondela soki bapesi sujet de prière ntango tokobima boyoka pema nazoka pema mais nakumisi nzambe ya papa ngoyi wangoyi nayebi ke nzambe wana oyo basekeli nyonso ya mike ti ekosila na kombo na yesu mpo namoni makambo ya minene atikali kosala bapema wana te pema ya liboso pema vertige mpe te na ndenge tokendeka esika mosusu omona ayoki bavertige yango naye kokumisa monene na nzambe aplisi nga moko mpe na ndenge nayokaka na nzoto mpo sikre etungisaka ngai me banda nakomaki awa kosuba mpenza eza ndenge ezalaki C'est par jour, combien de fois il y a un petit besoin? Il y a un petit besoin. Tam sous ata 7 fois, mais tam sous na mo il y a na suba 2 fois. Et na butu tam sous mbala moko. Bon. Nicolas Nzamba Sali. Nzamba Sali en tout cas, ezali sous ndenge ezalaki te. Frère John olobi nini loba ya suko vandi kaka lokola monte olobi. Mama alobi alléluia tobetele yesu wana soki ta musumbala musu na ye te lokola eza musika bon nakoyaka kaka nzambe balukaka ye tobetele yesu maboko tumba makoki tango koki utelema na nkembo. Gloire à Dieu. Ozala commune ya wapi? Biso tozala commune ya Mongafula. Tozala commune ya Mongafula na Kimwenza mission. Kimwenza mission ezali bisika ya kobunga te de partout ozala na Maluku, ozala na Njili, oye kako komi na rond-point Ngaba omati mutuka ya Kimwenza mission, place ezosukela, place babengi Kimwenza mission na ete okende kolukanga soki wapi soki ba Kimwenza wapi bisu tozoloba Kimwenza mission. Tango zoki takaka na arrêt ya Kimwenza mission okomona na droite na yo église ya catholique biso toza sima ya église wana. Na ngomba ya prophète ngoyi wangoyi. Bisika na zotela yo. Au fond ya yo moko yebike makambo ezokoma na libala na yo wana en tout cas oza innocent. Telema yaka tobunda na molimo. Yaka tobunda na prière. Maombi na maombi. Donc au fond ya yo moko ozo sentir nini? Au fond de moi-même, je prends plaisir à la loi de Dieu. Mais je trouve dans mon être une autre loi qui combat. Alléluia, alléluia. Tozali na Romain. Mais je trouve dans mon être une autre loi qui combat contre celle qu'approuve mon intelligence. Mais je trouve dans mon être une autre loi qui combat contre celle qu'approuve mon intelligence. Elle me rend prisonnier. Elle me rend
prisonnier papa mama ezala yo moko Bible lobi nini je trouve dans mon être une autre loi qui combat okuta puissance moko ebombami na vie na yo puissance wana ebebisaka kaka makambo na yo puissance wana ebebisaka kaka okobanda mes briske momoni kaka makambo etourne ekomi makambo ya mabe puissance wana Paul alobi nini na katikati na nga na yo comprendre que eza na force moko ekombattra kanga force wana nazoluka nani Bible ezali koloba nini Paul alobi qui me délivrera en dehors de Jésus en dehors ya Yesu nani akokolongola ngai na force oyo ebatami na vie na ngai force oyo ebatami mpona kobundisa ngai nani akolongola ngai en dehors ya Yesu. Toza na 4 jours. Tozo banda jeudi o tozo invité yo ko vanda te. Naibi malam ke o décida mingi koya. Olandaka mateya na biso me kotelema. Denge Paul alobi je trouve dans mon être une autre loi qui combat. Ozo mona ke dans mubeko moko ezo combattre yo. Ezana mubeko moko ezo boya olala pongi ezo boya mbongo na yesala likamo mususu mbongo na yesa kaka ya ba pharmacie ba ordonnance ba hôpital papa mama kovanda te na ngambo ya koloba soki na kei na ngomba pasteur na ngai akotomboka pasteur na yo azolala bien pasteur na yo aza marié pasteur na yo ana bana mais problème ezali yo est-ce que olala kakimia Nzambe balukaka tolobi te ki okima église na yo mais pasteur na yo aza bien pasteur na yo makambo yango wana makambo ezofungwama libumu ye mnene muye wana azolia malamu na mwasi na ye me yo libala na yo boza ndenge nini pasteur na yo azobota me ye azobota ndenge nini akopekisa yo ke oluka te Nzambe apambola yo kobota et pourquoi parce que yemo ko passer azobota malam yo soki ozobota tesikoyo nini yango oyo esila kate Nzambe balukaka oluki Nzambe après ko luka Nzambe tango ozwi bikamo ozongeli na église na yo awa Bible lobi nini na kuta na monike na katikati nanga eza na esprit moko ekombattra kanga donc ya muntu moko toyebi te soki akufa soki aza na mboka soki aza na Kisasawa soki aza na province soki aza na village natal atia mibeko ya koloba bokosalaka boye te yo kosalaka boye te mais Jésus Christ apanza mibeko wana au nom de Jésus. Elle me rend prisonnier. Oh là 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 là. Prison wana e bukana. Prison wana e panzana. Prison wana e bebela bango. Prison wana e sangwisa bango moko. Au nom de Jésus. Ozala kote ya baipen. Masangambila. Nini cité verte. Badiading ole kikaka cité verte kitina place babengi arrêt Bel Air na sira avenue bypass arrêt Bel Air na Bel Air ozwi moto etika yo na kimwenza mission epai ya prophète Ngoyi Wangoi na Kisasa babungaka te donc tokona maombi ya ajabu tukonanza mujedi maombi na maombi hakuna bya kulanjana bongo ni mambo ya maombi mule ndio Mungu natoka miracle mumaombi mule na yebi peut-être yo pe olobi na mataba ngomba mais chaque fois ozomata ngomba ozali lokolo ozomata escalier ya vie ozomata escalier ya vie na ndeko stuka kaka boye paf makambo esimbi esprit oyo combattre Bible lobi mimi je trouve dans mon être une autre loi qui combat contre celle qu'approuve mon intelligence. Intelligence na yo yebi malamu ke okosala makambo ya minene. Soki papa na yo a traverser frontière te yo ko traverser frontière. Soki mama asimba visa te yo ko simba yango. Soki ezali na koko ya lobake yo ko mataka na aéroport te yo ko mata. Bible lobinini malheur que je suis, qui me délivrera
Dieu soit loué. Alléluia. Par Jésus-Christ, là vous allez délivrer. Dieu soit loué par Jésus-Christ au Kobota. Dieu soit loué par Jésus-Christ. Misale kufungwama. Dieu soit loué par Jésus-Christ. Misale kufungwama. Dieu soit loué par Jésus-Christ. Ma passe, ma douleur, nyoso et disparaître. Yamba et longa. Dieu soit loué par Jésus-Christ. Mi beko ya famille et ko kangayote. Dieu soit loué par Jésus-Christ. Mi beko ya kindoki ya lupango wana. Na lupango wana. Lupango wa tia lupango pona muntu apeba. Mais lupango esi baluka lokola prison. Lupango esi baluka lokola champ de guerre. Zambelangai akita. Par Jésus-Christ, yamba kimia au nom de Jésus. Par Jésus-Christ, oyo abongo li chambre à coucher na yo et comme chambre ya badouleur wana elongwa et kende ko kangaye au nom puissant de Jésus. Par Jésus-Christ, mariage na yo et ko kangolama. Par Jésus-Christ, alléluia. Salaire na yo et ko kangolama. Tozana 4 jours. 4 jours. 4 jours. Alléluia. Ainsi, je suis au service de la loi de Dieu par mon intelligence, mais dans ma faiblesse humaine, je suis asservi à la loi. Mais dans ma faiblesse humaine, c'est le Seigneur qui va me délivrer. Faiblesse wana et panzana au nom de Jésus. Faiblesse wana et panzana au nom de Jésus. Zambe ya vinanga akota nanda kuna yo tozana rendez-vous sacré. Rendez-vous ya kolobake je ne comprends pas ce que je fais car je ne fais pas ce que je voudrais faire mais je fais ce que je déteste. Makambo na boya ndezo komela ngai na matina ngomba. Makambo na boya nde nazo vivre na matina ngomba. Makambo oyo makambo ezonyo kola ngai na matina ngomba. Je ne comprends pas. Oyo ezali Paul tozali na Romains 7 chapitre 7 verset 14. Bible le dit, je ne comprends rien. Makambo nyos nazo linga nasala ya malamu simba gate. Mais par Jésus-Christ ko simba. Makambo nyosu ya projet ya malamu na sala ke simba kate mais par Jésus-Christ. Na ba cérémonie te, na ba mbikudi te, na ba kosokolisa yo ba mai te, na ba mungu te, na kobwaka ba maki te na mai, na maseke te mais au nom de Jésus. Kaka ndengo zolanda nganga nzambe ke Dengue ozo comprendre vina yote, c'est par Jésus-Christ. Okolonga, c'est par Jésus-Christ. Ekosimba, c'est par Jésus-Christ. Oko témoigner, c'est par Jésus-Christ. Misale ko fungwama, c'est par Jésus-Christ. Ndako na yo ko kangolama, c'est par Jésus-Christ. Voyage na yo zo fungwama, c'est par Jésus-Christ. Misala na yo zo fungwama, c'est par Jésus-Christ. Maombi, na maombi. Yaka jeudi, toko banda jeudi 8h. Tobandi 8h, 12h topemi, 16h topemi, tobandi 20h à 21h topemi, 5h à 6h topemi. Donc na ba prière wana, soki okoya aller-retour, ezali kaka yo moko ndenge okobongisa ba transport na yo, soki okoya totikali na yo awa, totikali ndenge omoni batiela biso sonano ba témoignage ya suka, oyo makambo esalami na milulu oyo esili lelo le 9. Landa nano makambo nini eleki awa. Gloire à Dieu. Tamba makoki, tango koki, hotele manankengo. En fait, premièrement, depuis la première fois, on a ça jeune, on a ça la retraite. Depuis Botama. Depuis la Botama. Hambo. Je ne crois pas ça. Je ne croyais pas du moins. Depuis que je suis né. Mais maladie à asthme, ça m'a beaucoup dérangé dans toute ma vie. Oyo kisi oyo. Partout, bandoline. Bandoline. C'est la bandoline, il y a mon nez, bandoline qui dérange la pléma. Attends, on a un herniance. On a pas même battu un bonbon à cause de ça. Les tabous dans l'hôpital et tout. Aujourd'hui, je connais un prophète, je n'ai pas compris. J'ai cru comme ça, je suis venu.
Mais depuis que j'ai remarqué, ça fait 4 jours que je tiens à monter. 4 jours tu es Vandalone, Vandelini. Ventoline, tu es tiens à monter. Amen. Ça fait 4 jours que je tiens à monter. Parce que je suis venu à la TV. Oui. Je suis venu la première fois. Vous avez vraiment un Zambie. Merci beaucoup pour ce que tu as fait pour moi. Merci papa. Merci Dieu. Amen. Je crois en Dieu à travers vous. Amen. Je ne croyais pas, j'étais athée. Aujourd'hui, je témoigne, je crois en Dieu à travers vous. Alléluia. Et je faut nazo bois comme moi. Bandelou bois kaye. Donc 4 jours au tie qui s'y a Bandelou muté. Tiens moi tant muté. Pe azme oyoki yangote. Pe mbala liboso ko taje o ko ta retraite. Première fois. Olobini nande ko moko kuna pe peut-être hier plaza le fola yo akota prière te. Venez essayer bon monde. Non ça publicité mingité. Oui. On a moni c'est plus grand que moi. Amen. Nandima qui t'aime aujourd'hui, j'écris aujourd'hui. Amen. Peut-être un enfant Nazaki est plus grave que toi. Aujourd'hui, moi, je parle de la bénédiction. Amen. Et le miracle de Dieu dans ma vie. Si tu as un problème, ou hésiter, Nzambe est un prophète, il est réel. Alléluia. Il guérit. Alléluia. Je témoigne, il guérit. Amen. Zamba pambola yo, c'est que yo zasko mundi na biso parce que dans l'église terre. C'est que yo za mundi na biso. Tumba makoki, tango koki, utelema na nkembo. Lokumu ezonge pa ya katanzambe. Et Zalaki Moussel Nabino, prophète Singo Wangoyo, a invité yo qui kovanda te. Paul a lobby, je ne comprends pas ce que j'ai fait, car je ne fais pas ce que je voudrais faire. Mais j'ai fait ce que je déteste. Nazo vivre kaka vie oyo la boya de vie oyo ezoyelanga alors par Jésus-Christ vie oyo na boya yango mulimo ya kokelela mulimo ya oyo sala oyo simbite osimba oyo simbite bato ya banyongo bazofuta yo te bazwa yo mbongo ekomi makambo siko ya la police abanda kolanda banyongo ozomona teke tourbillon wana osali musala osali bazofuta yo te ozomona teke tourbillon wana ozo comprendre yango te mais c'est par Jésus-Christ oyo tozo banda milulu ya munene Nzambe langa ya kokisela yo jeudi, vendredi, samedi, dimanche maombi na maombi barikiwa au nom de Jésus. Amen. Tumba makoki, tango koki, utelema na nkembo, utelema na nkembo, tamba makoki.